Les belles dames, kobosana te kozala abonné mpe kocliquer na cloche mpo boyeba bavideo nyonso ya sika. Merci. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez bien. Biso pe toza bien par la grâce de Dieu. Comme vous avez lelo vraiment climat eza vraiment kitoko, été vraiment ebandi. J'espère que été banda déjà le mois oyo, non? Donc déjà na été, hein? Donc été vraiment ebandi, oui. Été vraiment parce que ça fait vraiment vraiment chaud. Donc comme vous avez na moto boye, nga na koka kolata maquillage te. Na mona so nalati maquillage ezala trop esalaka poso étouffement, hein? Étouffement. So nakoka te, na préférake poso na nga ezwa moi wana vraiment vitamine C ekota. Donc bomona kaka engenga parce que omona so natie maquillage, kopangusa pangusa et tout. Donc loba parce naobima vraiment place moko vraiment faut nalata maquillage wana, naza na choix te. Mais so naza na choix, na préférake natia maquillage te. Comme bomonaka naza sans maquillage, donc poso na nga mpe kitoko, toujours avec Grâce Beauté Solution, baposo 100% naturel. Donc voilà, Grâce Beauté, nazwi mafuta na nga lelo. Merci. Oyebiki mafuta esali nga 2 mois mpo nazwa yango. E na bandaki kopakolaka mafuta Kilian emo, nakoti na kiara emo, nazongeli ya kala moko etikalaka mokie. Donc na mélange mélange, mais toujours poso na nga eza toujours kitoko. Grâce Beauté, vraiment assurance ya poso. Donc voilà, lelo nazobeta tour na Matalan parce que motu moko akomelenga, fi moko akomelenga, nabosani nkombo na ye, akomelenga na Instagram, non, na Snap. Ayebisi nga ke la Rose, oyebi te ke Matalan efongwami? Ngai nabi: "Ah, are you sure?" Abi: "Oui, ngai nauti Matalan, bafongoli." Ngai bi: "Ok." Ngai mpe na mposa babeta tour mpona Kiara, nabeta tour na Matalan lelo. Totaso tomona biloko nini ya malongo eza kuna. Mayebisi ngai ke baami na biloko ya hiver, biloko ya été na ekoti te. Nabi: "Wow." Ngai alingi mingi biloko ya été mpona Kiara, mais on sait jamais, bamaintenant ezala différent nini, non, différent biloko. Nake sema totala na bino so tomona eloko moko ya important, biloko ya malonga kuna mpona Kiara na Kilian, parce que baza na mbongo na bango, bapesi ya bango papa na bango banda na bomba yango. Donc tozelaka bashop efongwama, nano efongwami te. Donc tobeta tour so tomona eloko nasombela bango, ata mwa sandale, mwa barobe, bacouleur, mwa culotte, esala toujours bien. Botunanga nini? Naza stressé, machine nange ebebi. Nayebi te so machine oyo adono, soki Hotpoint babebisa machine oyo na nko mpo baliaka bambongo assurance te, baliaka machine nanga ekangami na bilamba Kiara na kati. Nayebisa bino ke nabengi, bayebisanga ke non, bakoki oya, moto akoki oya na ndako te parce que toza na temps coronavirus. Donc motu moko ya kobongiselanga machine na bilamba, dans machine osokola bilamba eza te. So nayebi te soki biloko nyonso ezonga le premier. I wish ke lundi to biloko nyonso to ekozonga. Lundi, c'est le premier, non? Oui. Donc I wish ke lundi to biloko nyonso to ekozonga. I wish ke na kobenga bango, babaki baya ko koma baya kobongisela nga machine quoi. Na minute oyo bilamba Kiara nyonso ekangami na machine, bilamba nde mwa ya baculotte oyo tozwa pa Eveli. Eveli apesi mwa bilamba, baculotte, mwa basinglet, na sokoli yango boye, ekangami na machine. Anyway, nayanga mo te, naokende d'abord MoneyGram mpona kozwa mbongo kombo obiki naoteka bamaputa wana, bamidele ya maputa, babilamba maputa et tout. Donc so otie mbongo na yo, La Rose aza na mpona récupérer mbongo e apostele eloko na yo. Donc comme oyebiki, nasalela bino toujours baservice ya kitoko. Soki na été boye olati mwa liputa na yo ya bien, esalaka vraiment joli. Otie mwa liputa na yo, mwa pantalon, mwa culotte, mwa jupe, esalaka vraiment joli. Liputa erataka te. Na mwa moi botie liputa na bacouleur, eh? Non, wana mpenza mwa paki mutu tuna mondele otala wala nani azoya. Donc maputa ezotekama, midele ya maputa ya bien ya biso bamama, ya biso bajeune fille, ezotekama. Yaka kosomba, okozala déçu te, mpe na prix ya bien. Okoki otya mbongo no partout, na ozala wana mpona koposte mpona yo. Ok, donc voilà, wana nakomi na MoneyGram mpona ozwa mbongo ya moto atindele nga. Nazwa mbongo apo tokende na bino sikoyo na Matianani. Anyway, naza na Ems. Ça va, bébé? Oui, ça va très bien, et toi? Oui, ça va. Ozala toujours là avec moi, hein. Bato mosusu balingaka biloko ya boye te, naokumbisa komisio na moi ya makasi boye. Toi, tu dis quoi? Toi, tu aimes bien? Toi, tu aimes pas? Ah, moi j'aime. Toi, tu aimes. Mais on se marie pour être ensemble, on se marie pas pour être chacun dans son coin. Na mpo bato mosusu babiki naobimisa trop, naokumbisa kumbiso trop, naobimisa bacommentaire misusu, c'est so much. Babiki naobimisa bimiso to, pourquoi nga mpa naokenga moko bino bongo nanga? Mais Ems alingaka na ye, n'est-ce pas? Oui, quand je suis libre, ça dérange pas. Surtout eloko naoki kozwa mbongo wana mpe folinga makasi, bébé. En fait, j'ai aussi un commentaire à faire par rapport à ça, mais quand tu reviens alors. Ok. Tu vois déjà, parce que avant qu'il ferme. Ok, d'accord, les belles dames, wana tokutana bino tout à l'heure. Wana to. Nabimi sikoyo na MoneyGram na ye sikoyo, nayebi te pourquoi mikolo oyo soki oke kozwa mbongo na MoneyGram, ezo rejeter. Nayebi te pourquoi. Babe, toi tu sais pourquoi? Donc oyo eza plus de trois fois ke naoke kozwa mbongo kuna. Moto so atieli nga mbongo, okomi ntina suka mpona récupérer mbongo, bayebi soki no mbongo wana bazongiseli moto atindeli yo. Donc nayebi te, balebali dam so bino mpe na mboka na bino bisika boza, soki ezosala bino nde esali nga. So moto atieli nga mbongo na MoneyGram, esalanga kaka na MoneyGram. So moto atieli nga mbongo, naki orécupérer mbongo banda corona ebandi. Donc omona bayebisanga ke mbongo bazongisi yango mpa moto atindeli yo. Donc il faut moto atindelanga mbongo. So yango atindelanga mbongo, so oza na mboka mosusu na bake, etindelanga mbongo na PayPal, c'est mieux, ou bien transfert à banque, c'est mieux. Lokola Western Union eza kofongwama te, donc c'est mieux PayPal bien transfert à banque. Mpona minute oyo toza, mokili eza nao bien te. Mpona MoneyGram, vraiment nazokenda, nazozongaka, esalanga kaka bongo, esesanga pétrole quoi. Ok babe, ça va? Oui, ça va, ça va. Moi, je tenais d'abord à remercier toutes les belles dames. Oyo balanda émission na. Je tenais à remercier parce que ça fait un bon bout de temps que Stéphanie a un projet de lancer boutique na ye en ligne. Et puis, le fait que tu lances en haut, et tout le monde façon bato bandimi yango, baaccepter, bazosala bacommande. Donc moi, je tenais vraiment à remercier parce que projet oyo ezalaki projet de longue date et lelo toujours réalisé yango. Bientôt mpe tolancer website, comme ça so moto aza nango besoin, akokotaka na site internet, asali commande na ye et puis totindeli ye bilamba na ye. Aussi tokotia numéro ya WhatsApp, to créer groupe ya La Rose Boutique ya WhatsApp. Comme ça, à chaque fois que biloko ya sika ekoti, totindaka na groupe wana, ezopermettre bato tu bamona yango kutu même avant que vidéo ebima, parce que bato mosusu balobaki o te, Stéphanie, à chaque fois en tout cas koti biloko ya sika, tindelanga message. Eza difficile totinda na chaque personne individuellement, mais soki tocréer groupe ya WhatsApp oyo eza privé, eza groupe te ke bato tu baosolola, eza juste Stéphanie na baclient na ye, ekomaki à chaque fois tokoti biloko ya sika, toposte juste na groupe wana et puis mutu tu aomona bilamba avant kutu bavideo. Ekoma lokola nakotiaka na Snap, natiaka na Snapchat, bato deja bakomandaki yango, bamonaki bataille mosusu, bato baoyelanga ezozala te parce que bato ya Snap bamonaki yango avant ke na poste yango, 2 jours avant ke na poste yango mpa na YouTube. Parce que donc c'est mieux comme Stéphanie ça. Avant, quand azwaki, asalaki vidéo, tofilme vidéo, azwi photo, atiango na Snap, atiango na Instagram. Donc priorité ekomaki siko bato wana, tandis que bato oyo batala na YouTube azwi en retard. Ça, il faut bosabonner mpe soki boza mpe na baréseaux sociaux wana, Snapchat, Instagram, bosabonner na La Rose Show. Mais en tout cas, mpona bato nyonso, totia numéro ya WhatsApp, eza mpona groupe, et ozala vraiment bien. Et moi je dirais, mpona biso mibali, nakosa bino te, les belles dames, soki mwasi alati elamba ya liputa, naoloba te bamodèle ya kala, mais bamodèle oyo ya jeune boye ya bien, alati robe na ye ya liputa, ezala très joli, eza vraiment joli, parce que bacouleur ya liputa efrappaka na miso. Omoni, ata so moto aza mosika, omonana. Mindele batikala omona oleki vraiment, tali oti na troisième regard. Parce que elamba ya liputa oyo batongi na façon moderne efrappaka ata na mosika, basusu baomonaka mwa lumière moko boye, moto azongenga, omoni, esalaka vraiment bien. Donc pour moi, je dis que en tout cas eza opportunité ya bien ya komoderniser ba armoire na bino, bilamba na bino. Bosombi na La Rose Boutique, bozala déçu te. Biso mpe mibali, en tout cas deuxième, troisième, cinquième regard eyora te. Ata les gens mariés, totala kaka, oui. Ben oui, miso bakanga yango te. Malamu nde osala oyo eza lisumu, mais mpona otala, ah, batalaka na bango, ata babala batalaka kaka. Moi je vous dis ça, ata nga na otala, je ne dis pas que intention ezala mabe. Parce que otala na intention nini? C'est ça tozoloba sikoyo, intention ezala mabe te, mais totala, omoni. Donc quelque part mwasi nyonso alingaka ke alati, bato batieka, omoni. Donc wana en tout cas erataka te. Soki olati bongo, omona ke mobali nyonso akotia yo ka, omoni. Donc bo. Bo s'abonner na La Rose Show na ba plateforme na ye nyonso et puis bosomba bilamba ya La Rose Boutique, bozala déçu te. Eza bilamba ya kitoko et puis okozwa vraiment attention oyo soki oza mpe une femme mariée, obala no déjà, yebango que père otala 5 fois lisusu, donc bolingo ezobakisama ka na pokwa wana. On sait jamais, les belles dames. Mais oui, les belles dames, bilamba maputa ekataka te. Comme tozoloba, eza kuteke mpo na ngam na oteka maputa, boyebi eta te. Avant kenda banda oteka bilamba maputa oyo, so nalati liputa na nga te, ezala yango simple, botunaka: "La Rose, otongi yango wapi? La Rose, ozwi yango?" Parce que bilamba maputa to so eza robe noka ya simple, ekwei nango ntina mabele, obendi suki no, osali mwa maquillage no ya simple, eza bilamba moko Nzambe apesa biso. Na ye mpe so ezala fabrique nini. Oh, basali matalane, tokomi na matalane. Matalane efongwami, mais q ezokoma molai. Lobi nango ata ms bato baye 5, bato baye na nsima na nga. Donc tokutana bino totala, nakota na matalane, nayeba soki eloko nini na omona ya malonga. Donc totala ngai na bino ensemble. Ok, let's go, babe, à tout à l'heure. À tout à l'heure. Ok, les belles dames, wana na telemi, il faut otelema na molongo avant ke okota na matalane. Donc toza matalane, mais molongo ezali, ozala na bato nalakisa bino. Donc molongo omoni, c'est ça là, mais molongo eza, il faut toujours kotelema na molongo avant ke okota. Donc tokota na bino, tomona so tomona eloko nini ya kitoko. Hope ke biloko ya kitoko ezala. So tokota na bino, tomona so tomona eloko nini ya kitoko tozwa, ekozala toujours bien. Ok, wana, à tout à l'heure. Tani baotala les belles dames, nakoti na kati, bandina na Kiara, bana bona basele te, ya nonka baprix normal, mais bana na mingi bilamba ya hiver. Naoluka robe, sepeli na robe mpona Kiara, 12 livres, mais faut une année à 2 ans. E bataille nde sikoyo ekozala problème. Eh, c'est ça, oh, taille ya Kiara, c'est comme ça. Cette robe, omoni déjà, c'est joli, non? Alors sabi na bandako. Anyway, nazwi oyo mpona Kiara e naolukele barobe ya maboko ya mekie. Nasepeli mpe na oyo. Tala oyo. Nasepeli mpe na oyo nde eza oyo, aza mpe joli, maboko mikie comme ça, aza joli mpona Kiara. Toza mingi nao mpona ya Kiara, bébé Kiara, mingimingi bébé Kiara. Non. Oyo eza bien, mais namoni yango eza tricot, eza tricot, je préfère pas tricot, tricot te. Nalingi babiloko lokola basingle, tricot te. Olataka mpe oyo awa, totala robe, robe mpe eza bien. Robe ta oyo, je préfère ça là. Je préfère ça. Bataille nde eza na problème, donc bataille nde taille nango, yes, là c'est joli. Kapa mingi bataille ya maboko ya mikie, yango nde nazoluka, maboko ya mikie. Me nasepeli mpe na oyo, nayebi te oyo eza nini ya robe. Ah, oyo lokola robe akolata wana, wana te atai na ye. Ah. Etai na eza te, nakozwele oyo, mais ezali mokie, tai na eza te na oyo. Okay, see that? This one, yeah. Thank you. Alright. I'll catch up with you later. Donc, c'est bon. Bachaussette, Kiara aza mposa chaussette. Tala, nazolata mwa chaussette, mais oyo eza na bafleur comme ça, nosala. Ah, c'est 3 ans, nazoli mpe chaussette, naocomprendre te makolo 5 ao makolo ya minene. Nayebi mpe nazwa ya, nazwa oyo, nzwa chaussette oyo. J'aime ça comme batila mwa ne wana, j'aime bien. Naza mpe na mposa ya collant, collant pepele comme ça. Aza na mposa ba collant pepele soki eke tozobima. Collant moko ya pepele. 12 mois, 23 mois. Oui, ba prix na bango mpe c'est bon, hein. Ba prix na bango c'est bon. Donc nazoli ye collant moko ya pepele mposa mingi ba collant kilo. C'est bon. Donc ah tosilisi. Donc bilamba nde bozomona wana. Bilamba na bango na Matialen, bilamba bana eza ya bien. Sepeli mpe na couleur, ngai nalingi mingi couleur mpona Kiara. Mingi mingi nde couleur. Mingi mingi couleur. Oh. Bataille na ye nde. Parce que Kiara akomi 18 mois à 23 bataille moko ya bongo ba 18 mois plus. 18 mois plus nde awa eza te. Etikali na oyo mekie. Nayebi te so nazwa oyo ekoka e. Ekoka nango, yes. I like the color. Tala nanu. Okay. Kiara aza na mposa babodi ya kati mpe babodi ya kati ya maboko mikie. Awa eza mpona bana mibali, oyo eza mpona bana mibali. Nayebi te oyo batya sa. I like this one, 7 pound. Yeah, c'est joli. J'aime bien quand on joue comme 18 mois, 2 ans, 3 ans. Yeah. Je laisse ça là. Donc nakata a naza concentré, natala comme bomona bato baza na bango ebele te na shop, bato baza ebele te, natalatala e nazongela bino to tokóma na ndako. Ok, wana tout à l'heure. Ok, les belles dames, nakomi kota ba sandales. Botala vraiment ba sandales basali. I like this sandales. Botala yango, c'est joli, non? C'est joli, mais je préfère nazwa oyo wapi? Nazwa oyo to nazwa oyo? Nazwa oyo wapi? C'est joli. Nazwa pink ou bien nazwa oyo basangisi ba couleur? Nayebi même pas, tellement que Kiara vraiment naza na mposa kozwele biloko nakozwa na ndenge ya moke te. Ok, je préfère ça. Think ça là, c'est joli. Oyo pa likolo ya Kiara. Nazwele oyo, ça là, c'est joli. Et nasepeli mpe na sandale oyo, mais baa nango na taille ya Kiara te. Oyo eza 5, donc 5 ekomi mokie. Nasepeli na ba détail nango et tout, mais c'est 5. C'est joli, c'est vraiment joli. Mpe ba prix na bango c'est bien, mpe eza ba fabrique ya makasi, eza ya pete te, eza ya makasi. Donc regarde ba sandale vraiment ya été, bamapapa, tu vois, c'est vraiment joli. Et attends, on a ba sandale, totala ici, ba sandale, c'est là. Donc voilà, namoni ke mpo na ngai nasukisi wana oyo nazwi ekoki. Toza na ba chaussure maintenant, na posa vraiment ba chaussure te parce que ya moto na posa ba sandale. Donc awa ba chaussure, babiloko ya malili eza toujours, parce que boyebi ke confinement ntango ezwaki biso, ezalaki toujours na biloko ya malili. I like this one, mais likolo nete, mais c'est joli, hein. Botala mpona hiver, hein. Olati yango boye na kola na jupe, c'est vraiment joli. Mpe eza kaka na prix 16 livres. J'aime bien mpona bana na Matsala. Toza na Matsala, donc nazanga moko, natiki bana. Botala vraiment boots oyo ya basi, ya bana. Botala, c'est joli, hein. Botala nkoyinkoyi yango mpe ndezongenga, c'est vraiment joli. I like oyo mpona hiver. Ok, les belles dames, wana nabimi na Matsalan. 1h30 après. 1h30, bébé. Bah oui. Ebiki nayebi même pas nasali 1h30 na kati. Et moi, je sais. Ok, parce que ezalaki ovanda. Exactly. Oh, sorry babe, I love you, bébé. Next time, après, quand je n'ai pas envie de venir, ne me demande même pas. Pour ça, on vous dit. Comme si je suis allé là-bas. Yeah, ok, comme ça, je pense. Yeah, next week, quand tu vas vouloir aller là, you come to me. Je te dis. Baby, Yeah, bon. I thought you're ready. Babe, we need to go. No. Tu veux rajouter encore quoi? Non, we need to go thing Sainsbury mpona nappy. Loko toza awa, namoni ke tokendaka boye Sainsbury's, nazwa nappy ya Kiara esili. Les belles dames, nabimi Matalan. Matsalene bakotisi biloko ya bana basi na oyo ya Kilian. Vraiment namoni vraiment, parce que Kilian aza mpe na biloko déjà. Maintenant ya Kilian mingi baculotte, nazoli kaka deux culottes, parce que namoni vraiment ba biloko ya kitoko vraiment mpona mibali te. Mais nakokosa bino te ke mpona basi bakotisi babiloko ya été wana vraiment ya couleur, basandale. Bino moka nde bomona na video na olakisa. Namoni ke nasala video mibale, nasala azaka ya okanga. Oh, Kilian, McDonald's is closed. Bango mpe basolezi baozelaka ti le premier mpo bafongola. Ah te, McDonald's de solezi, they stay closed, daddy. Yeah, we're gonna go to KFC. So nayesa bino ke biloko ya basi, so oza na mwa jeune fille na yo, mwa bebe no ya mwasi, ke oza ba age mwana Kiara wana, posa mwa biloko ya bacouleur, parce que eza, non, c'est ma première fois ke nasala shopping na Matsalene, parce que nasala vraiment shopping na Matsalene te. Nasala mingi shopping na bashop misusu, mais Matsalene vraiment natala yango vraiment vraiment te, rare nasala shop. Vraiment today nde nasali na bino shopping. Donc baza vraiment na biloko ya bien, ya bien ya bana, surtout bana basi. Nazoli Kiara mwa biloko. Bomona tolo bandaki olobaki, namoni video oyo nasala yango te. Tosala yango ke vlog oyo tosali e tosala video ke naolakisa bino koma biloko nini nasombi, soni te ezala trop molai. Ok, d'accord. Donc nalakisi bino shop ezalaki et tout. Après tosala miso video miso, tolakisa biloko nini tosombi ngai na bino, mpo ezala molai makasi te. D'accord, ok. Parce ah tozokende na KFC. Ah, yokanga KFC nga lokoso wapi? Ah, tokende na Sainsbury's mpo nazwela Kiara nappy, parce que aza na banappy te. Nazwela ye nappy. Après wana toke KFC, après tozongi ndako. Donc merci beaucoup nde boya na biso shopping. Ok, shopping ensemble. Yeah, we go to Burger Daddy. Shopping, shopping. Nayebi ke mikolo bato baza na mbongo babombaki, parce que confinement ezalaki, mais lokola mpe confinement esili, modèle bambongo ya bato baqueue eza toujours. Mais le premier, c'est lundi, si ça va tout finir, baby. Mais baqueue ezala nango même le premier là, bashop efungwama nango, mais baqueue ezala. Nayebi te so na Paris. Namona na Paris motu ndeko moko atiaki, akendaki shop, akenda na magasin, mais bazalaki toujours na queue na Zara, na H&M, baosala toujours molongo avant ke bakota. Même le premier là, moi je pense que eza toujours na queue na UK. Eza toujours na queue le temps ke osila. Donc tobombela bambongo, mais nasolo bambongo moto tolia mbongo no na ndenge, lia mbongo no na ndenge mayele. Kolia mbongo no mbangu mbangu te, sinu te osimba motu, parce que nakokosa bino te na Matsalene ezalaki nango même pas na sale, baza na sale te. Biloko nyonso baoteka full price, parce que baozongisa, baorécupérer temps ya bambongo oyo baperdre. Batie na sale te. Je pense que basale ebanda ti septembre nde basale ebanda, balingana barécupérer bambongo na bango avant ke basala sale. Ok, donc wana nakota Sainsbury's, nakutana bino à tout à l'heure. Look at the queue this way. Botala mulongo. Botala mulongo de tourner. Mulongo tourner jusque là-bas. Downstairs. You have to go downstairs. Yeah. You have to go to the queue. So you have to wait here, Daddy. Why do you have to go downstairs first? Downstairs first. Yeah. Which way is downstairs? Downstairs. Downstairs over there. Wana ndaloba mulongo. Toyena kile parce qu'avandi trop dans voiture. Yeah, but you have to go downstairs. You have to go downstairs. Yeah? Okay. Okay. Are you okay? I have wife. Are you okay, Kylian? Yeah. Ok. Donc voilà les belles dames, on a aussi ici na Sainsbury's et towumeli mpe libanda. Bana tobimai na ndako avant 14h, c'était ba 13h30 comme ça. Tokomi heure ni 15h57. Donc libanda vraiment towumeli. Naki kolia semoule na makayabu na ngai, mpe makayabu wana nalakisa bino te. Makayabu wana kuna, semoule na moloko ya malili. Nasilisi, nalali mpona benda couleur, nabenda teinture, esalaka bien. Donc namonaki nga na fina, tosuki awa na vlog oyo. Tosala deuxième partie ya vlog mpona kolakisa bino biloko nini nasombi wana, mpa nalie na pemi. Yeah, wana nalie, napemi. Après tosali deuxième vidéo, nalakisi bino biloko nini oyo nasombi na Matsalene. Ok. Donc voilà les belles dames, wana tosilisi biloko tobandaki kosala libanda. Donc mo bacourse ya mike mike, nakenda na même pas na idée ke no ya osombasomba nde nasombisombi. Mais boyebi kasi omoni eloko olukaka osepeli na yango, foka kosomba, oza na choix te. Donc tosilisi bacourse na biso et tout. Nga mpe nazalaki mpe na idée ya accompagner te. Ozalaki mpe na idée ya accompagner te, baby, yo bongo. Mais c'est vrai. Moi, c'est qu'on part one place en voiture. Mais comme accompagner dans plusieurs places. Ah non, anyway, thank you. Donc voilà, bana basepe bazwi mopepa lola, mpepa Nzambe beta nde koto batongi, babongisi yango ene. Donc bana bazwi mopepa Nzambe, esali bango très kitoko, parce que bamalili wana ekoma osala biso mikuwa pasi, hein? Mikuwa, omona mikuwa okoki kosala boye te, baphysique te, parce que mikuwa ezala pasi. Donc mwa moi bo faut profiter moi ekota. Nayebiki biso bato mundi tokokaka moi te, mpo ekoyindisa biso, ekobebisa biso teinture, ekosala biso boye. Mais mwa moi mpe esalaka kaka bien, parce que trop de malili, nzoto ezalo flexible te. Donc nzoto ezalo trop pasi pasi, mpo moi comment moi ezokota te, quoi. Donc voilà, ngai nami tosisi awa, tosala vlog number 2 heure moko, tellement ke moi ekotinga makasi, nalembi, motu esalinga kilo, nakende napema, nalie ndambo, après nasala na bino vlog number 2 mpo tokontinue tolakisa bino biloko oyo tosombi. D'accord, bozala bien, Nzambe azala na biso, Nzambe abomba biso. Bokontinue koorder, kosomba, kocommander biloko na bino, maputa, bilamba na bino, maputa pa La Roche, ekosalanga vraiment vraiment bien. Etango oyo eye mama misala kitoko, misala belle, parce que soki omisali belle te, moto akoya kosala belle akozala te. Donc yo moko misepelisa, ekozala bien. Zala abonné na La Roche Show soki oza moto ya sika, eza première fois ke omona video na ngai, otala ngai. Donc zala abonné, ekosala nga bien makasi. Aime video, tika commentaire na se, nakozala wana mpona korépondre bino. Soki oza na Instagram, landanga na Instagram, naza wana na La Roche Show. Donc kuna nazopostaka midele ya maputa na nga mpe ebele ebele oyo tosala. Donc naposta, nakomosala vraiment effort comme nazo ndenge na poste na Instagram mikolo oyo mingi mingi. Donc landanga na Instagram, supporte nga, ekosala nga bien. Nzambe azala na biso, Nzambe abomba biso. Na tokutani no mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bebise, bye. Bye bye. Bye. Hi Cedric, how are you today? I'm very fine, thank you. So tell us a bit about yourself. What do you do? Well, I'm an insurance expert, I'm a financial advisor. I help people when it comes to personal protection plans. So what we do basically, we put in place a financial package in case they have got an accident, sickness, or they fall into unemployment, they get made redundant. We make sure that we can provide some financial support for them and their families so they still can have a normal life. And we do different sort of packages, aging from income protection, critical illness, life insurance, mortgage insurance, home insurance as well, building and content. We also offer private medical for people that do not want to rely on the NHS and want to get private treatment. We can help them as well. So we've got a different range of package, and we'll also help people in terms of mortgages, investment, and because we kind of expand now, we've got a bigger group and everything is going quite well. How do you think it impacts the community? I believe that can impact the community very positively. Why? Because when I started 9 years ago, I was on my own, and now I managed to build quite a big team of about more than 100 consultants with different nationalities, from English nationality, Portuguese nationality, Nigerian, Ghanaian. I've got a different range of people around me, Congolese as well, because I'm originally from Congo. I'm a son of Congo and son of Africa as well. So I've made sure that every sort of nationality work around me, so everybody around the globe, living in the UK of course, can benefit from our services. And what we do basically, it's a tailored product. So we make sure the client comes first, we look at their affordability, whatever they can afford, we make sure we can put the best possible package in place for them. So it's never about us, it's always about them. We make sure they understand what they're doing. We give them advice. We don't just come and say, okay, this is what you're going to do, this is how much you're going to pay. No, we let them choose the product, the affordability. We design the product according to their needs as well. So it's a very exciting moment of the, it's a very exciting time, because we're entering 2020 very soon, and my aim is in probably about 5 to 10 years to have probably 80% of the community covers on a Eunisure, because I believe it's possible. So we have an option as well to have more advisors. So we're doing a recruitment, but of course we have to do proper check, diligence check on the people, and if anybody believe out there that they have what it takes to become the next generation, the next me, the next Yannick, the next Noah, the next Shuruk, the next big advisor, Like all the people that I've got around me, we've got an opportunity for them. Okay, how can our community benefit from it? Well, they can benefit from what we're doing by contacting us with my number that is below at the moment, or they can also send me an email, which is there as well. And all they do basically, as soon as they contact me, if I'm available, I'll come myself. If not, I'll send one of my advisor, one of my loyal and trusted advisor to come and help them. The good thing is we're all around the country. I've got people all around the country, Manchester, Birmingham, the South, anywhere. So if anybody from anywhere in the UK believe they need my services, they can contact me and I'll make someone available, if not myself, and we come and have a discussion and we tailor the product for them according to their need, and they're happy. So there's a lot of benefit. The benefit is you get a free advice, it's completely free of charge. We come, it's a conversation that we have. Once the conversation is finished, if they're happy, we do something very, very lovely and positive for them. So the benefit is there for them. Well, Cedric, it was a pleasure talking to you The today. pleasure was mine. Hopefully the community can benefit from this information.